Capage TV. Capage TV. Problème na biso, problème oyo estressa même baparent na biso, bato toza connu, yango wana. C'est ça. Omona ke baparent na yo, bafamille no, baomona peut-être niveau nini omipesaka na mosala yango, mais et puis baomona mpe niveau nini bato na biso oyo bazalaka na haine moko. Omona haine wana, yo moko omitala, obi bato baoyinanga mpona problème nini, tu vois? Esalamelaka bato en tout cas na mboka na biso, bato bazo baleka na batv, bato baza koni, toza victime ya likambo wana na ndenge osakana te. Mpo yo moko kootala, omoni motu moko avandi azofinga yo, mo otangi, omoni mpena motu abimisa haine, omeki na otala bien, est ce que nayebi ye? Yo mo ozoyeba te nasali ye nini mpo aza na haine nanga. Aka ndeko nanga. Makasi ndeko nanga. Congolais. Congo internet oyo epesa nde baantivaleur valeur ko, epesa bango place, epesa bango mpe akiti, fauteuil, bovanda. Bafanda mpenza. Donc esalaka mpasi ntango otala yango, olobi ah. Mais so pasteur mpe alinga balo, ondima na yo bando olata Pourquoi maputa. pas, pourquoi pas? Otika bapesa. Te, maputa eza te, maputa te, me na olata bilamba soko nalati eza elamba te. Oke église boye. Te, na église olobi bien, na église. Après libanda obeti bo alandi yango partout, alebeli yayo ya pesel, oleki na bato babino na kati ya clip. Ya wapi, Cynthia? Alebe komono ezaka yango wana kaka tobina to yayo. Ah, yango wana ka nga mpe nayoki. Yayo Nayoki ya ka bien. Rwanda to ya Naloba ya Londres. Terrain. C'est ça. Pour te dire que langue eza te yango nde moto esala musique internationale. Non, non, non. Les gens se trompent. Moi, je trouve que les gens se trompent. Kobeta musique urbaine eza peut-être le style. Style ya façon na bango eza façon refrain nango ekotaka eza différent. Façon ba couplet nango ezalaka différent. Papa, mama, tika nayebisa yo ke investissement ya solo ezalaka na immobilier. Lelo na Kinshasa, bato ya kosala confiance mpo na kosomba lupango, surtout ya bien, esi eyebani, ezali bandeko ya Concession Musasa. Ndenge kaka omoni awa na Njili Brasserie, mosika te na 10 000 maison ya logement oyo ezali na programme ya gouvernement congolais. Awa bandeko ya Concession Musasa baye lisusu, cette fois-ci na mapangu na route asphaltée macadamisée, kaka ndenge bozali komona, 15 sur 20 na principal na 6500, 15 sur 20 na 5000, 15 sur 20 nyonso oyo na principal na 4500, bien cadastré, mikanda nyonso ezali awa. Osombi, olali pongi ya babebe, moto akoya kodéranger yo aza te. Courant, mai, bosana wana, déjà awa eza aki mobimba. Moma yango oyo tolobaki te, locataire ya 70 ans, ya 60 ans azalaka te ya kosomba lupangu otikela bana na yo batikala lobi ba sans abri te na Kinshasa. Yoka communication ya ye moko apôtre Gracien Musa. Sikoyo tozali na site oyo tobengi Concession Musasa, esika wapi macadam yango oyo. Donc awa likambo ya courant na mai eza nango déjà un acquis. Lupangu na balabala na mbongo moke, mbongo ya garantie ya bandako mosusu, ozwi lupangu na prince 6500 $, ozwi 15 mètres sur 20 na balabala. 5000, ozwi 15 mètres sur 20 na balabala. 4500, ozwi 15 mètres sur 20 na balabala. Site yango mobimba eza kaka na balabala. Tala bajeep yango wana, ezali déjà cadastré. Ozozwa, ovandi, oza kimia. Tala occasion yango oyo na Kinshasa ya lelo, raison ya kozala lisusu locataire ezali te, mpo bandeko ya Concession Musasa bamemeli bino déjà mapangu 15 sur 20 na route asphaltée na mbongo moke. Shalom peuple de Dieu, merci en tout cas. Bana Nzambe nyonso, nazoyisa bino lisolo moko. Est-ce que boyebi, bana nyonso ya Paris, surtout ya Paris, tout autour ya Paris wana nyonso, Belgique, bamboka nyonso eza tout autour wana, boyeba ke retour en prière avec maman, hein, la servante de Dieu, maman L'Or Mbongo, aye lisusu na espace Venise na Paris. Bato tout oyo bazalaka penepene ya Tour Eiffel, en tout cas penepene penepene, donc Paris centre, capitale Paris, balobi Schengen nyonso, mama L'Or Mbongo le 8 décembre akozala na espace Venise. Prière ekotoka, intercession ekotoka, louange et adoration. Nabengi bana na Nzambe nyonso, na confirme ke vente ya babillet, ouverture ya billetterie eza déjà, eza déjà, eza déjà. Bato nyonso bayebi ke le 8 rendez-vous eza moko na mama sœur L'Or Mbongo, babandela kosomba babillet na bango. Nzambe azongi lisusu, évangélisation ezongi lisusu, culte ezongi lisusu, bonzambe ezongi lisusu. Kati na loyembo, ye ayembaka kaka te, aza koteya, aza ko delivrer, aza koyemba. Nzambe akozanga te kopambola yo oyo osombi na yo billet na yo, oyo oza dejà prete ya koya kokumisa Nzambe. Nzambe amata, Nzambe amata, oyo akokotisa biso na 2025 azomata, biso nde tozokita. Le 8 decembre avec la sœur Mama L'or Mbongo, evangelisation kaka na evangelisation, adoration na adoration, delivrance na nioso na lobe kaka na espace Venus. Nzambe apambola yo. Donc à Page Télévision, en tout cas, merci infiniment à tous ceux qui nous suivent de partout. Merci à la grande équipe technique des Capage Télévision. J'ai ma star à mes côtés. En tout cas, quand on réalise avec elle, c'est toujours des photos, des niños, des niños, des masolos. On se retrouve en tout cas entre copines et puis on s'enjaille. On s'enjaille. On s'enjaille. Yeah. We having fun. Nange baba, we have Yo botama world. World. Biso toluka tokóma world, mais yo deya world. Yango namona yango normal. Bakisa Love. Bao Balotelli. Comment tu vas? Ça va très bien et toi? Vraiment très bien habillé. Merci. Olongolanga souci ya ba Rihanna, ba Beyoncé. Nga ya bino déjà Congo. Ya kosakana te. Boni santé, boni Santé super, ça va très bien. En tout cas, je voulais d'abord te dire félicitations. Merci. En tout cas, na musika, nazalaki na lockdown, nanga biso na confinement total. Hein. Vraiment. Navanda na otala na bi wow, c'est très bien. Ça se voit vraiment que tu es en train de monter les escaliers petit à petit. Po biso tolinga mambo ba ya ascenseur, ta ascenseur mutu pasi. Escalier okende otala, obongisa ba faute nyonso tout. En tout cas, ça se voit l'évolution, ça se voit le travail évolue. Merci. Très bien. En tout cas, continue comme ça, je suis fière de toi. Vraiment. Bao Balotelli, comment sur le terrain? Ça va, ça va. Quand même, eza Bao Balotelli, eza lokola eza différence makasi na makambo nyonso tout oyo nasalaki déjà avant. Donc eza au fait facette mosusu oyo bato baye découvrir Claudia nango par rapport à la musique que j'ai fait avant Bao Balotelli. Donc mais quand même ça va. Nazwi quand même ba feedback ebele par rapport à Bao Balotelli. Wana ezaka parce que makambo ba confinement nde esali Yango que wana. Et freiner un peu, parce que Bao Balotelli, ntango oyaki, tozalaki na nini na biso, tozalaki déjà, tozalaki déjà na bacontrat na biso, bafestival signé, babelgique, parce que napesaka mpe programme nango, bahollande faki tobeta, mais nyonso tout barenvoye yango na bajuillet kuna, baaoût tobeta kaka. Mais quand même ça va, ça va. C'est quelque chose oyo efongoli nga baunivers mosusu, efongoli nga mpe mayele mosusu, façon mosusu ya kotravailler na musique. Ça se passe bien, ça va. On se sentaka mieux na Kin ke na Londres, to mieux na Londres ke na Kin? Eza oko oyebisi nga na pona nakoka te, nyonso to mibale eza Nyonso ndako tout, na nga. Hein? Parce que quand je suis à Londres, je suis chez moi. Tu vois, je suis chez moi. Même temps nazalaki ozonga na oyo ba heure nayaki année passée, temps nazonga, balobi ya ozongi bino na baconfinement na biso. Nayebi ke confinement ezali, mais tellement c'est chez moi, naomona kaka fo nakende parce que c'est chez moi. Kin mpe heure mo naza so navandi, bakangi biso mpe kuna na confinement. Vraiment. Nakomi fo naya Kin, tala kaka mosala et tout. Et puis label nanga, bureau nango mpe na siège nango ezalaka mpe awa. Donc du coup, le deux naza quand même na balien moko solide na nyonso mibale, nakopona te. Je suis à l'aise partout. Après Maman Bilia, on dirait freiner ba featuring, hein, pourquoi? Te, naza préparé featuring, nasali featuring moko. Titre yango ezali Love à la Wesh. Love à la Wesh. Ouais, nasali na rappeur moko congolais, il s'appelle LM Soldat. Azalaka awa, ye moto asali nzembo moko asala, voilà, tozo te, voilà, yango wana. Oyebi, voilà, ye wana. Wana moto apesi titre wana, frère, hein? Frère. Frère en Christ. Esala elo te, frère. Ayokaka mpe Arsène. Ayokaka. En tout cas, vraiment. Ouais, donc, mais na anniversaire, non, namona mpe osala featuring na Ye wana. Ye wana. Ye wana. Yango nde tolinga au fait toza na naza au fait na embarras de choix, parce que j'ai un titre que j'ai, nayebi te oyebi te ya titre wana, nasala yango mpe mwa kala, ya Roi Manitou, nzembo mwa rumba moko un peu façon boye. Nzembo wana yango naolinga na bi soit e ozala soit yango ou alors Love à la Wesh oyo tosali na LM Soldat. Lokola ya Roi Manitou, on l'a quand même fait, ça fait déjà quelque temps qu'on l'a déjà fait. Là, on est en train de finir le tournage pour la sortie. Je crois que bato mpe oyo balingaka rumba baa na besoin bayoka yango mpo. Bayebi Claudia la reine du tchatcho, balingi moi tchatcho nanga parce que rumba eza identité au fait. Même si on va essayer de faire la musique, on va essayer de commercialiser un peu notre musique, de changer un peu les données dans notre musique, de kokenda na côté urbain mokie, mais trop kokoki kobungisa identité na biso te. Donc Roi Manitou eza titre moko nasala dédié na Roi Manitou. Titre nango mpe kaka eza Roi Manitou, eza rumba. Donc entre les deux titres wana nde sikoyo tootala lequel oyo, donc oyo ezalaka mosala nango esili complètement liboso, yango nde moto ebima. Mais déjà tout est pratique côté na nga, tout est fini. Sikoyo ezaka makambo ya technique esila. Ok. Merci en tout cas. On est en train de parler avec Claudia Bakissa, Bakis Love. Claudia, olobi to garder toujours identité na biso, mais tozomona mingi lelo ekomi nde world. World veut dire chanter en français, en anglais, mais tomonaka bino moko neti yo boye. So olobi kuto donc yo moko déjà anglophone, yo moko déjà donc olobaka français yango, et puis siko okotaka na fin fond ya anglais yango te nini par rapport à biso toza awa na bato basala barumba bien. International eza langue te. La musique n'a pas de langue. Déjà la musique n'a pas de langue, parce que quand on regarde Youssou N'Dour, Youssou N'Dour abetaka babercy, abetaka banini, abetaka yango kaka, atiaka kaka peut-être akotia eloko mona français mpona bainternational boza na idée moke eloko aloba na nzembo, mais nzembo wana ebandeli ntina soki eza na monoko toyebi te. Mais eloko wana abetaka ezalaka international, abetaka yango na kati ya basala minene. Donc international, ce n'est pas la langue en fait. Kobeta musique urbaine eza peut-être le style, style ya façon na bango eza façon refrain nango ekotaka eza différent, façon bacouplet nango ezalaka différent, façon musique nango ebetamaka différent. Yango babengaka urbain. International lingo oloba langue te. Nakozala na oyemba papa oyemba, yemba banzembo ebele na lingala, abeta yango mpe banini ezalaka mpe ebeta mpe. Ebele. Donc neti Diamond Platnumz, Diamond Platnumz banzembo ne presque nyonso eza na swahili, akotisaka mwa baanglais moke, mais pratiquement banzembo nyonso te eza swahili. Mais soki oki baaméricain babeta lisolo neti asala clip mona garçon moko ya américain azala na kovobo oyo akoma nzembo ya Single Lady ya Beyoncé, nabosani komone garçon wana. Basala nzembo bango mibale. Garçon wana ere batunaki ye Diamond basala featuring wana ndenge nini, parce que atanga nkombo ya Diamond wana na ba interview na ye ke nalingaka ye, mais ayokaka nzembo yango ndeni mpo banzembo ya Diamond eza na swahili. Pour te dire que langue eza te yango nde moto esala musique internationale. Non, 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 les gens se trompent. Moi je trouve que les gens se trompent. Eza so olobi olingi oyemba no na français, peut-être olingi yo moko kota peut-être place moko, peut-être bafrancophone nde baza na idée wana na motu ke so ayembi na français nde yango nde. Non, pas du tout. Fabregas abeta Yamado. Yamado wana ebetama, totala yango na baémission ba France 24, baoye Yamado baoyemba e Yamado wana eza en français. Lingala ya makasi. Donc pour te dire que ce n'est pas la langue qui fait la musique internationale. La musique internationale, c'est la façon de chanter eza un peu différent. Façon ba couplet ekotaka eza différent. Couplet peut-être il faut ezala nanu na mwa intro moko boye. Donc c'est pas pareil na nde toyembaka rumba. Banorme ya rumba eza yango te banorme ya bachanson internationale. Yango wana nde moto esalaka que différence ezala. Différence ezala. Basengaka biso toyemba na minoko misusu, peut-être par exemple mpona bato aza na besoin bacomprendre. Yango mona Youssou N'Dour soki ayembi atie mwa français, mais ouais ayemba surtout, mais ouais. Ye kutu depuis abanda. Donc batiaka akotya mwa eloko mwa moke mpo ocomprendre moke, akotya mwa anglais moke. Banani oyo toza oyoka bango ntango bayembaka ba P Square, bayembaka anglais ya baaméricain to ya baanglais te, bayembaka broken English. Baanglais na bango wana oyo ezalaka neti ezoloba bien, baloba monoko mpo baloba wana nde eza langue mboka na bango, bacomprendre mieux. Mais musique na bango bayoka yango ntina ba États-Unis. Donc moi je trouve que wana vraiment, en tout cas namona yango faux débat, mpo na oyebisanga que musique internationale elingi oyo bafo yemba na français, toyemba na anglais. En tout cas eza faux débat. Nde yo moko omona ezosala mpe ke musique na bamusicien na biso baperce to. Anglais yango nde moto eperce yango. On dirait bango bamona bongo. Te, nga namona nango bongo te. En tout cas, vraiment. Nga mpe na banzembo na nga oyo nasali, j'ai quand même mis beaucoup d'anglais na kati na tiango mpona parce que nazo utiliser mon côté anglophone. Na utiliser mon côté anglophone, mais na nzembo mobima na tia anglais te mpo nalobaka mpe anglais yango. Tu vois, j'ai mis l'anglais, j'ai mis le français parce que je parle. Pour moi, je trouve que so eza ere moko eza compliqué, okopesa nzembo moko, bapesa nzembo moko eza peut-être na chiluba, oyemba ngo nde baluba bayemba yango te, toza toujours na mwa difficulté moko boye. Donc pour moi, on maîtrise na baaccent te, tu vois. Po eza na bato mosusu basala mpe banzembo, nzembo eflopa. Eya na artiste moko bapesa eflope, eleka nulle part, tellement norme nde bafrancophone bayemba kokomi wana te. Moi, je trouve que eloko bato faut base focaliser nango ezali que sala que musique na yo obaloli yango, okomisa, zwaka lingala na yo wana, otie un peu de français parce qu'on est francophone, obakisi un peu de français na so olingi obakisa, mais yema na langue oyo se sentaka à l'aise. Changer ka banorme oyo ekozala que babenga yango chanson internationale, c'est tout. Vraiment, voilà, tu as mis un Fabregas aussi. Quand on parle de Brand, My Brenda, My Brenda et tout, parce que babi atie accent trop na Gims, apesi vraiment qui était. Na kati ya nzembo wana, on voulait ressentir ki Fabregas yango. Yo koloba nini? En tout cas, eza mpe mambo ba world. Makambo ba world yango kaka. Mama world yango kaka. Bah, moi, je trouve que peut-être qu'il a besoin de makambo oyo yango toloba, peut-être aza na besoin ami oyebi nde ezalaka na partie ndenge nga mona uta oloba na début na nzembo na nga, facette oyo nabimeli na bao baloteli eza bato no bamonanga nango te. Peut-être que alingi akota mpe na eloko moko boye, eza ozala kaka sur place te, alingi abakisa mo eloko moko boye, un plus. Eza mabe te, mais ekóma ke yo okomi olongwe mpena na nzembo no, olongwe mpena na identité no mobimba mpo okende eloko moko boye omesana nango te. En tout cas, moi, je trouve ça sera très difficile. Mais eloko ya kobakisa eloko moko par rapport à carrière na yo, par rapport ya plateforme oyo olingi otekela, eza mabe te. Ça, c'est pas mauvais, c'est pas mauvais. Mais koluka kochanger identité no totalement, wana nde eloko eza obungi te, eza kobunga. Même aire tokenda na bamboka mosusu, bato bayebi baza na banationalité, bayebi na nationalité, baobenga yo, bako neti ngabo, bakoloba oza British, mais oza British origine Congo. Donc bakorappeler yo place outa. Wana ezangaka te, mondele abetela yango. Exactement. Donc, pour te dire que so olingi osala eloko, tu peux toujours rajouter quelque chose dans ce que tu fais, mais kochanger identité no totalement, nga namona yango vraiment eza lokola owangani mboka na yo, non. Ok, merci Claudia. Tomonaki Alebek, nga alandela po partout. Alebek yayo ya pesel, oleki na bato babina na kati ya clip. Ya wapi, Cynthia? Alebek mono ezaka yango wana kaka tobina to. Yango wana ka nga mpe nayoki ya Rwanda to ya naloba ya Londres. Ya te yanga ya Londres. Wana ozolingi te. En tout cas, je salue Prince Balume, napesi mbote na Inos Balume. En tout cas, très belle chanson. J'ai beaucoup aimé. Allez bien, Coco. Allez bien. Nayebi ka yo olinga place. Esali bien. En tout cas, on a parlé de platinum, yo moto ozo prononce diamond. Yango wana pe bato ebele ekomi lokola sujet moko, au lieu apusa Inos bi liboso, tozozongisa nsima, or ke aza fierté na biso ya mboka quand même. Mais soki akomi oke liboso, omona na mosusu na baclash wana: oyo oza Congolais te, yo oza boye, tika boye boye, lingala ngo mposo bien te. Au lieu tosangisa bato bautaka na mosusu Goma, bautaka na mosusu Lubumbashi, artiste mo auti peut-être Matadi, bakomaka lokola baétranger na kati ya capitale. Okoloba nini par rapport ya nyonso wana? Congolais akoma na voir vraiment na mwa mabe moko boye na voilà. Kozala Congolais eza kaka kozala Kinois te. Biso surtout toza, tolobi bien ke toza Congolais, donc Congolais eza Lubumbashi, Goma, nyonso te ezosangisa biso. Voilà. Moi, je trouve ça, c'est ridicule mpo bato bamboka mosusu déjà so bwana motu na bino mo azobundela bino na libanda, faut bozala derrière. Et le problème na biso yango wana. C'est ça. Problème na biso, problème oyo estressa même baparent na biso, bato toza connu, yango wana. C'est ça. Omona ke baparent na yo, bafamille no baomona peut-être niveau nini omipesaka na mosala yango, mais et puis baomona mpe niveau nini bato na biso oyo bazalaka na haine moko. Omona haine wana, yo moko omitala, obi bato baoyinanga mpona problème nini, tu vois? Esalamela bato en tout cas na mboka na biso, bato bazo baleka na batv, bato baza koni, toza victime ya likambo wana na ndenge osakana te. Mpo yo moko kootala, omoni motu mo avandi azofinga yo, mo otangi, omoni mpena motu abimisa haine, omeki na otala bien, est ce que nayebi ye? Yo mo ozoyeba te nasali ye nini mpo aza na haine nanga makasi, azaka ndeko nanga Congolais. En tout cas, c'est triste, c'est vraiment triste, alors que bato mosusu bazalaka batelemaka likolo ya bandeko na bango. Yango nalinga Banigérien, nalinga Banigérien, mpo wana mokolo okutana na awili, otuna ye likambo. Banigérien bazalaka so neti festival moko eza eke Nigérien moko moto aza na mpona baartiste, yeba yango ke sur 10 akozwa 8 ya Nigeria, 8. Akozwa neti mwa 2 mois, azwi neti mwa wilo moko boye mpo kaka atrompe un peu vigilance. Maza epa na bango kaka. Epa na bango. Bango bazala ata bayokanaka te, oyeba te, me bayokanaka mpe te. Ezalaka kutu na famille ya naleki, baoyokana te. Ezalaka, mais ya ndenge ya awa Ya ndenge te. ya awa te. Ya ndenge ya awa eza vraiment que toyokana te, mais moto alingi vraiment que okweya kwa, amona yo neti okweya, odinda na se mpo ya sepela. Eloko wana comprendre yango te. Pourquoi yo kozala te, ovandi na coin na yo, omoni Claudia azo évolue nde na coin no, esali yo plaisir? Yo olingi te lokwa nga naza place wana te. Claudia wana faut amona pasi. Claudia wana faut bayoka ke babenganaki ye na ndako, aotelengana na balabala, opola mbula nde yo oyoki bien. Après, tu gagnes quoi? Après, tu gagnes quoi? Déjà so towana mutu na biso oyo azobunda mpo na biso, mpo na biso na bamusique libanda, totya ye poids, totya ye poids. Yango nalobaka toujours, bato baza likolo, botyako liboko, benda baninga oyo bana se bamata, ta tomata niveau. Bango bazala nde bamati, bazwi escalier, babuki. Oniato kuna, obokita mondela so moto likolo, onia te. Azonga lisusu. Mais sikoyo bato ebele bakweyaka sikoyo na baerreur wana. Ntango amona le mosusu bazoyela ye baboye, bazoyela ye, olia se concentrer na musique, akomi kose concentrer mingi na baclash. Yango ezosala ke obimisila mosusu œuvre na yo, moyen bato bayoka yango te. Baozeloka, il faut ya kopanza na motu moko boye. Avant bato bayoka yango, bato bayaka na ndenge ya tout droit, bakipaka bango mpenza te. C'est ça le problème, les antivaleurs. En fait, biso sikoyo ba antivaleur, on dirait vanda. Ya kosakana te. Au fait, neti tozwa antivaleur, au fait, internet oyo epesa nde baantivaleur valeur ko, epesa bango place, epesa bango mpe akiti, fauteuil, bovanda. Bafanda mpenza. Donc esalaka mpasi ntango otala yango, olobi ah. Et puis makambo mosusu elekaka wana, omona mpe mama, moto aza mpe mama, ntango mosusu mama ya bana olela ngie pembeni. Mais aza concentré sisama ofinga, akapesa mwana biberon. Obike na oyeba te place tozokende. Franchement, quand je regarde ça, moi, ça me fait mal. Eloko oyo nasalaka te na vie na nga eza kopesa bavue na makambo wana. Eloko oyo nasalaka te, yango wana nde vraiment parmi makambo nasalaka te, yango nde eza parmi. Je le fais pas, je le fais pas. Mais bakisa ekoma ogene biso awa, tokoma préféré na mosusu biso na Congo ke na mikili ya poto, parce que poto yo amona poto pena wana basérie wana mpena toyo naosala, osala émission na Gino Caporage, yo ozalaka deja na balondres, donc yo kuta okenda déjà, oyebi poto bien. Mais ekoma osala biso vraiment soni. Donc totala mosusu bafille ya poto koya boye, tokoma ozwa bino malamu kutu moto auta ne mboka ndeti nga boye, nauti nanga mboka na ye, parce que comportement ya moto azowuta place oyo biso tobandaki korêver poto, tonomonaka excellence, bato bayaka kuna baya na babonne manière. Sikoyo parce que bato bana babonne manière. Botindelaka mpe biso bakoso tofingi. Ezalaka ndenge nini? No yo moto yo nde yo diaspora. Eloko sikoyo nga mpe nalinga natuna: ntango moto azala sisi ofinga yo, opesi ye mbongo ou bien yo obengi ye na telefone, bakisa finga su boye, obike yango na lelo nali naloba. Potama na bato ya sika. Te, la plupart. Bagénération ezochange. Et puis bato baza na babonne manière, parce que poto eza na bato ya babonne manière, baza ebele. Bato baza na bonne manière, la plupart balingaka bamédia te. Voilà, yango wana eza que tellement bato baza na babonne manière, bazonga na bango nsima. Bato sikoyo bamanière te, bayebi ke biso bato ya manière te nde makambo internet elingaka biso. Ils sont venus s'asseoir, bazwi na bango place, bafandi. Sikoyo bato bakomotala bango, c'est ça le problème. Parce que bato bamanière oyo bauta poto, batangaka classe, baza na badiplôme oyo eske asalaka. Il y a beaucoup de gens comme ça. Nana batonton na ngai ebele baza na Londres, asalaka place moko. Naoyeba tonton moko tozani, aza awa, komoni Lolingo, aza awa na Kini, azala na Londres. En tout cas, nakenda déjà koleka, naleka nzela komona azala koleka na ville, naleki, namoni azobima na bi, asala na immeuble wana, place asala. Nga mona tani na bi quoi asalaka. Pour te dire qu'on a des gens oyo babetaka kaka yo te, bato baya kobetela bato masolo ke basalaka échafaudage na poto. Y a pas que ça. Y a pas que ça, y a des gens qui travaillent dans des bureaux oyo bazaka moto avandisa mpe mayele bazali. Mpe atanga classe. Voilà, atanga classe, asala mpe mosala na ye ya bien, bafutaka mpe mbongo ebele. Eza te ke mosala moko alamuka na 4 heures du matin, non, non, non. Alamuka na ntongo normal, ameli petit déjeuner, ake na bureau na 7 heures. Bazali ya ba 4 heures du matin oyo balinga na bango, ba 4 heures du matin wana ya bongo vite fait mpe baza na bango mpona poto. Tu as le choix, au fait. Parce que bato oyo baza peut-être na basale manière nde baya liboso mingi. Bato oyo neti batonton na biso wana, omonaka quelqu'un responsable, aza na famille na ye, mwasi na ye asalaka, ye moko asala. Y en a, on en a beaucoup, excusez-moi. Esa bango oza na nanga. C'est ça, batikanga nanu. Vraiment. Donc voilà, eza nani na biso oyo nayebisaki yo, PDG ya Winner ya Dubai. Voilà, PDG Kadima. Ok, vraiment PDG Kadima. Tomona Dubai, nayebi ke biloko ya makasi ya Claudie ezoya, azotielaka libaya na mutuka, mais nango yaka to naomona PDG. Teye déjà. Déjà. Déjà solola très bien. Vraiment, tozonga nanu vraiment wana fena fena azala na ye. Donc il y a des gens qui, il y a des filles bien éduquées, hein. Il y en a. Moi, ba filles bazaka bien éduquées. Oh, tozonga nsima tokamwaka, wow. Bazali penza. Baza. Eza ebele. Ebele yango wana eloko na oloba wana, tovandi na sœur na ngai, na oyebise nde lelo toza boye, toza na babana, tozobota bagénération mosusu ezoya, tosala effort, topesa bana biso éducation de base, po yango nde ezolanda biso partout. Éducation de base wana, po yo moko éducation de base na yo, ovandi, omitali, olobi: éducation naza nango ezopermettre nga te ke natelema, nakita na niveau ya mwasi oyo azofinga nga boye, nga mpe naya tofingana. Mpo eza lokola adage oyo balobaka: mutu aliboma so alongoli bilamba, yo kolongola te. Donc exactement, donc so omitali, obi éducation nanga ezopermettre nga te ke nakita na se wana to bando ofingana na ye. Pour te dire que baanti-valeur nde donc batondi, et puis na basite oyo kaka ya baanti-valeur wana, mpo basite mpe ya bien ezali, okoti, okos'informer, okoséduquer, y en a sur internet wana. Trop. Y en a. Ebele. Ebele. Depuis nakoma otala bata libanda, nakoma otala mingi. Omwaka ezobakiselo un plus, mponga na omona yo omitala te, biso totala ko tocomprendre ke ozobakisa un plus. Nakoma mpona comprendre ke Claudia, neti nga bonaka da na kati ya diaspora, nazala dia a te na diaspora oyo pena ya bien, oyo pena ya éducation ya bien, parce que nakoma otala bandeko na biso, makambo bakoma kopesa, namonaka mpena eya mawa, et puis eza mpasi. Le président Fatshi aza na makambo moko ya kosala, biso moko mpe lisusu toza na mambo ebele. En tout cas, tu vas te reposer un peu, te ressouffler na baspot publicitaire na biso. Eza tala ebele, bapartenaire na biso. En tout cas, Driver, vraiment, en tout cas, Aimé Ponda de Bruxelles, soki Bruxelles obengi nga, Aimé Ponda oya wana, atindeli bacar bani, donc ye location nyonso nayebi ke yo kutu ozalaka no nango, mais ça va. Oredezo Flat Hotel aza mpe na agence ya voyage na ya fret. Oredezo, bapublicité na biso wana esala biso vraiment bien. Private driver wana, okomi na Belgique, obengi mama Kapache, yebisa Aimé. Na français eza private driver. Mama. Loba yango, oluka toloba. Driver. Driver. Te, en tout cas pas mission Claudia, une semaine pas non komisanga mpe walbien. Private driver. Wamena ya yo yalokanga balingala. Pardon, en tout cas, on va suivre ça avec des extraits. Joe Mystique, là, sur déjà l'émission, au télé, biso déjà ba au baleteli na pembeni, au illustré là, biso tozo ba spot, et puis tozo rapo, to continuer na deuxième tranche à émission na biso na Mama Bakisa. Bana bazosisa examen d'État. Kala mingi te yango oyo examen d'État ezali kobima. Collège Décarré ensemble na King Service baza vraiment en partenariat officiel. Donc parent nyonso oyo alingi mwana na ye, oyo arêvaka mwana na ye akende kotanga na Canada, en tout cas opportunité yango oyo. Bo boza na mwa mike mike, bosunga bana ebele. Bosala baerreur, boki kosomba DCC te, buna na banzela kisasi ekufa avant. Soki bozwaki mbongo yango, botindikeli mwana voyage, bokangi motema 4 à 5 ans, akomi motu monene ye na mboka, bozwi vie. King Service en partenariat avec Collège des Carrés. Collège des Carrés ezali na Canada, précisément na Montréal. Kotanga ya awa eza mabe te, eza mpenza très bien, mais kotanga ya awa ekóma na baanomalie ebele, mpo baprofesseur ebele bafutamaka te, bakomisi bana batricheur mingi. Bamata, ok. Yango moni King Service oyo toza na partenariat, oyo oyebi koto nyonso tokobembuka soki tolingi tobe. Tobembuki. Préoccupation ezali kaka relevé bancaire. Soki ozali approvisionné te na compte na yo, King Service akozwela yo charge wana à partir ya 50 000 $ mpo aapprovisionner compte na yo. Okoki kobanda déjà badémarche ya kobongiselaka mwana banzela oyo avenir na ye. Baparent mingi bayebaka te, bakanisaka soki azwi mbongo mpo abongisela mwana avenir, ekomi nga ngambu. Ok. Oyo nga nakembaki ye pake akemba. Te, mabe. Kombo nde soki etikali yo na mwana, ezalaka kombo ya soni. Soki ozwaki mwana kwei na kombo nde etikaka soni. Mpo na kozwa visa d'étude, parce que bavisa oyo prise en charge eza lisusu te, prise en charge eza lisusu te, mpo cope wana esi ebebi. Mais soki ozali na besoin mwana na yo azwa visa d'étude, en tout cas Collège Dekari eza disponible mpona bana na bino nyonso. Bafrais académique, il faut kofuta yango bien avant mpo ozala na banorme ya Collège Dekari na King Service. Merci en tout cas pour ces spots publicitaires. En tout cas, ça nous a fait énormément plaisir. Vie na ngai Ponda Aimé, en tout cas, merci pour le partenariat na Capage Télévision. Yo apena World, yo mikolo nde yo. Yo mikolo nde yo na Oredezo Flat commercial, en tout cas, Flat agence nyonso, Oredezo commercial nyonso, abiso na beauté. La Jaqueta, naza la boutique d'habillement mon La Jaqueta. Bon, baza na Afrique du Sud, bon, basalaka ba Oh, namoni nyonso baveste boye. Yango wana. Vraiment, bango baka bacostume. En tout cas, faut balatisa La Jaqueta aza wana bakisa. En tout cas, bana Afrique du Sud, bango tindika bamesure et tout, asali na basur mesure oyo boye, niveau bwaka mwana La Jaqueta. Kitoko. Na kasi boutique na La Jaqueta, en tout cas kitoko makasi. Mam, tokoya, tokoya, tokoya. Jo Mystique fo abongisa na mam boye, asango na mwa moke abongisa sport. En tout cas, mam eza na Kitango magasin, boutique d'habillement pour enfants. So bozokende, oloki kaka arrêt Kwado, okokende vers kota baclaudia bakisa bakote kuna. Donc boutique mam eza wana. Merci Claudia, en tout cas, quelques salutations na bao baolanda biso. Oui, en tout cas, je veux remercier aussi une copine à moi qui a ouvert un petit magasin vers Beau Beau Marché. Marché. Gigi, 5e race, Judith Lokwa. Donc, à la minute, donc, kuna kendo beta turban na o bauta ba Bruxelles, exactement, ezali. Ba robe neti o nga ba robe ba taille mo maboko bo yo pe esalo bien ba robe ba bon. Hein, Judith, robe moko mpona madame. Vraiment. Esala bien. Toleka wana mpona yo. Foleka. Si, foleka quoi. Toleka wana, tosali sport. Esala bien, si. Hein, otofongola taka, tu vois, entre nous les jeunes, on est en train d'essayer de faire notre business. So yo salinga na tio poids, omonaka tomata ensemble. Okipe kutu te oyo mobali ayelo mbongo fin du mois, oyo asala. Yango problème, basi bakokoma aigri. Ya kosakana te. Mpona makambo oyo. Aozelaka. Ozelaka, exact. Olalaka, elobi nango fille mona amonaki azoloba, olali pongi jusqu'à 15 heures, tu attends poko ekoka po okende oluka copain moko boye po asala, alors que toi-même aussi tu peux te débrouiller à faire quelque chose. Ça. Tu peux être utile pour mwasi aza mama asala makambo ebele. C'est ça. Tu vois, faut mobali ana avant non azala na fo yo moko oyeba nanu. Toboyi te, bamoyen kozala eza pasi, eza te, mais mwasi so otelemi na makambo na yo, ezala bien makasi. Kotelema makasi, en tout cas. Je préfère. Yo koza influenceuse. Un tout petit peu. J'essaye de faire mon mieux. On y osala makambo bien mpo toza plus dans le plus na makambo mabe ke biso mpe toluka totiata mwa idée na makambo to influence mpe bato na moi. Toza na quand même chance, toza na mwa plateforme, oza quand même na mwa kombo, pourquoi pas le faire? Ok, mpo bainfluenceuse boye bozokweyisa baprophète mingi. Baprophète. Mwaka mwa photo boye na Snap, mwa photo boye na Instagram. Te, nga sikoyo nasimba basala na Nzambe. Okoka te, mais batantaka quand même. Te, te. Te, obombi bango to. Te. So oteya net biso mpe tokoki oloba. Mais mosala ya Nzambe mpe azaka aza humain, aza humain. Mosala ya Nzambe oyebi eloko moko nga namonaka, eza na fille moko boye, nabosana nkombo ne mingi, aza américaine boye, asalaka bafilm, aza na bafilm ebele. Fille yango abanda kala bafilm, depuis kala ti lelo, aza noire américaine, abala pasteur. Mobali naza pasteur. Ntango abandaka makambo, pasteur wana akoma aleka, asala baémission mpona aleka, ayebisi bango ata moto alobi amati akiti, c'est ma femme. Abala ye, abala yo mo oyebi baactrice. Bien que Amérique, mais aye koleka. Te, aza mutu mwindu. Est ce que pasteur akoya boye? Aya te. Abali Claudia. Abala Claudia te, mpo Claudia aza ndoki. 1500 000 émission, pasteur okrake. Pasteur okrake te, pasteur okrake te. Boso eza ainsi dit l'Éternel. Ata bango balobi 1500 émission, Nzambe so alobi, soki alobi likambo na ye, ata yo olobi. Mais so pasteur mpe alinga balo, ondima na yo bando olata maputa. Pas, pourquoi pas? Otika bapesa. Te, maputa eza te, maputa te, mais na olata bilamba. Bongo nalati eza elamba te. Ok, église boye. Te, na église olobi bien, na église. Après libanda obeti bongo, olo bobi pasteur. Okufa te. En tout cas, Claudia Bakisa kitoko. Ndenge na biso mpe déjà na ebandi l'émission, oloba anglais kitoko, oza na accent kitoko, tu es bien sans ventre, taille. Ata na bacasting ya bafilme nigérien wana. Te, nakoti kutu te. Naza na par rapport à ya banani na biso ya world music nde tosigne, toza mpe na contrat ya par rapport à tobanda okotisa. Toza na contrat oyo eza ke so bafilme mo baoluka neti moto, profil na bango etombe sur neti nga boye. Donc toza na contrat na biso signé et tout. Donc moko mosusu eza ke un jour omoni nga teti naleki mwa vite fait na eloko moko boye, kokamwa te, parce qu'on a déjà un contrat dessus. Kala mingi te kuta obanda relancer mo bavideo ya mike mike mpona kolakisa bato makambo tosala quoi. Mais j'ai déjà signé un contrat pour ça. Ouais, t'as raison. Mais namoni ça va, mpo namoni mpe Awilo Longomba, ye kuta aza déjà na Nigeria et puis osala film. Voilà. Vraiment, en tout cas, ye kutu so otuni ozwaka baartiste congolais te boye ndenge nini minene, baartiste na biso. Te, me nga te, yebisa ye nga sikoyo azwinga te ndeni mpo nga mutu nde makasi. Otuna yango. Tuna makasi. Otuna. Tuna mpenza. Sikoyo tosola nebi azwanga te. Te, fona tuna. Nazelaki tokende. Mwana mosusu ayebi te ke yo olingaka. Te, ayebi. Ah oui, non, c'est vraiment mon grand quoi. On se parle très bien, genre on se parle, son habit très bien, très bien. Vraiment. Et il m'appelle n'importe quand. Kuna moni ntango ozosala bongo échange culturel, banigérien bakosadapte mpe awa, esala mpe ke bato ya théâtre na biso bakokoka. Et puis eza avantage, esala biso mpe bien ti oke na mutu mo boye na otatone te, nayebi makambo na osala, esala biso bien. Comme on dit de parler, natalaka, puisqu'on te dit bayebisi nga na ke neti côté baanglophone kuna, je vais bien me débrouiller, tu vois. Donc moi je suis là, mais j'ai signé un contrat. Donc kala mingi te, soki profil na ngai etombe ke bazoluka eloko moko ya bongo quelque part, na obanda osala na ngai. Bathéâtre na biso, otala yango mpe? Oui, un peu, un peu. Eloko nini appréciaka na théâtre yo ya biso na? Ya biso? Loko tolobeli bafilme. Bon, tozala mpe na bahistoire moko vrai, bahistoire oyo eza ke yango nde esalama na bafamille, na bavie. Yeah, natala en tout cas, si so naza na occasion et que nakutani na eloko histoire moko ya bien, nga alinga mpenza bahistoire ya posé ya bien, natalaka, oui. So eza eloko moko oyo mosusu bako rectifie na bafilme na bango, bien na basérie, bien na bathéâtre, ekozala nini? Mabanga. Mabanga kaka? Mabanga. Et puis omoni bascène lelo échange neti omoni banigérien, tootala na scène moko, soki ozolela, eza te ke tovanda wana tootala oti olela ti na yo mo moto olela ma miso esili yo na miso, tu vois. Moto so aleli moke na sens omoni tokoma osala baclip, eloko elekaka vite fait, tu vois. Histoire econtinue, etikele eza te ke banda totelemaki wana, moto alingi abima na ndako na ye, aolata jaquette ne boza wana, alati sapatu boza wana, totala kaka non, tolongwe kaka te ti abima na porte, akangi porte mbru nde bolongwe wana. Non, eloko ya moke fo babongisa na bango kaka yango wana. Mais en tout cas, on est bourré de talent. On a beaucoup de, en tout cas mboka oyo toza béni, toza béni na mambo batalent. Eloko fo babongisa yango wana. Namoni déjà natalaki eloko moko, image déjà ekomi qualité ya bien, baosala baplace ya bien, parce qu'on a aussi il y a la beauté aussi à Kinshasa. Il y a pas seulement, il y a la saleté, oui, bien sûr. Mais il y a la beauté aussi. Wana po bakotisa barter na biso basala. Bakotisa bango te. Oza kutu na idée te. Basouffraka mingi mpe mpona eloko wana. Omoni ntango tobimaka na mboka, omona mpena ke toza bazala na avantage ya bamboka mosusu, eza place nyonso eza propre, place nyonso eza bien. Mais awa faut ke mwa Pullman, omoni mwa Kempinski, mwani ya kotanga place wana mpo okende, bazocontre bino susu. Est-ce bozala mpena baidée ya banigérien wana lelo? C'est ça, mais quand même bazo tofélicité bango, babundani. Natali mo baimage ya kitoko, nasepeli, basali bien. Natalaki eloko mo eza Ursile Peshanga, moto atindela ye nga liango. Natalaki bazalaki, omonaka place baosala eza bien, baosala effort ya koloba bien, ya kosexprimer bien, ya kozala bien maquillé, tout ça, tu vois, des choses ya mike. Biloko mosusu ezala nango ya mike mike nde esalaka mpe babiloko yango ebima mpe bien. En tout cas, j'avais beaucoup aimé. Ok. Baartiste bozala na vie privée to ezalaka te déjà so okomi célèbre? Te, ezalaka mais obi, tu vois, eloko omona asepela neti na Beyoncé. Beyoncé aza public, mais vie na ye ezalaka public te. Sa vie boyeba kaka wana so mwana mo bo aleki so mpo ye mo alakisa ye binoki eza mwana na ye nabeta masolo. Non, so totala bato oyo neti Missy Elliott, nayebi Missy Elliott, boyebi Missy Elliott, rappeur, aza toyebi nini? Parce qu'elle veut pas. Moi je vais vous, au fait, moi je peux être avec quelqu'un, je peux te dire okoyebisanga lelo: «Oh Claudia, namonako na Grâce Numbi.» Si je te dis que Grâce Numbi ne me connaît pas, crois-moi. Parce que moi, je suis comme ça. Je ne m'ouvre pas à tout le monde. C'est comme ça que j'aime ma vie, au fait. Na olinga Oza pe te hypocrite. Hypocrisie eza mabe te. Hypocrisie eza mabe te. Kokini so ozomibomba bongo. Te, eza bien. Hypocrisie eza mabe te. Koza moto mpo nini na lingala a naoka baloba moto abatama eleki yo na mayele. C'est ça. Obongo bolobenga hypocrisie eza mabe na ndeni ya mabe te. Nga, au fait, moi, je suis pas hypocrite, mais je suis cachotière, au fait. Je préfère nga nazala so nazo kutu nazala mama biso déjà, mama biso aza nde mutu alobaka na ye alingaka e Cynthia yaka Claudia kutu amataki kuna te, tala aliaki bo mama biso azala na ye bongo, mais nga nazala so mama nalingi te. Donc basi bayebaka Clo alingaka Alingaka boye maman te. te, eh. Donc c'est comme ça que moi, j'aime vivre. Je préfère que yo nalakisa bino ce que je vais vous montrer, ce que moi, je veux que vous bomona. Tu vois, ça s'arrête là. Et puis eza droit na nga, eza droit na nga, parce que so otali bamusicien ebele, bastar ya minene kutu oyo ya kosakana te, bavie na bango toyebaka kaka, au fait, boyebi kaka juste na entrée ya porte na ye. So oleki kaka entrée ya porte na ye, ce qui se passe derrière, tu sais pas. C'est comme ça qu'on préfère vivre. Et puis si tu vis comme ça, c'est mieux, c'est mieux, surtout pas na biso, ouais. Surtout soki nde bakoma kokota na bafamille, omona mpena 18 000 émissions, 20 000 émissions. Pas si, Problème c'est ya vrai. motu ndeti so bazwi kaka ya yo boye to ya nga boye, sujet mbala moko etu so do na Congo ekoma lokwa okoki kotrébucher te mpo soki Mabe. okwei kaka bazwi yo. Mabe, ça 20 fait très émissions. mal, ça fait très mal. Tokoma vivre onzele na planète mosusu. Et surtout makambo ezalaka ya kofingana, okomi okotana kofingana bafamille ya moninga, bama moninga, bana, non. Et puis soki tobi totala babiloko ya bapolémique, je suis en train, la dernière fois, j'ai vu eloko moko boye na ba eza nani yango, moto yango, motu moko boye azalaki kosala mpe kaka babiloko ya kofingana wana. Malgré azoloba, malgré oloba makambo, mais tu sens le respect na limite. Malgré baosala baclash, limite eza, limite eza. Jamais oyoka yo mwana na yo obotaki ye. Jamais ezalaka te. Mais omona basala baclash, ezalaka partout. Mais ndenge ya lolenge ndenge oyo biso te, les gens s'insultent beaucoup, mokotisa na babana na baparents oyo miso ayebi na ye te. Non, c'est ça, on n'a pas besoin de tout ça. Yango na oloba même bato totala oyo bato bango baolanda lelo oyo banda bamona bacongolaise nyonso to bakomotala bango, bango bapréféraka kokumisa baétrangère que bato na bango. Bafille wana oyo baétrangère oyo bino bozolanda wana, eloko bo oyo bapesaka bino botala, c'est pas ça. Vie na bango kati eza yango te. Baolakisa bino oyo baolakisa bino, c'est tout, c'est tout. C'est ça aussi le problème chez nous. Toza mwa complexe mo, vous voulez pas omonaka e so na poste ya Claudiana esopa ngai ti na ofula ye, mais entre temps oposte fille mo ayebi ne yo ta omona na yango te, omoni que eza complexe. Qu'est-ce qui ne va pas avec la musique congolaise féminine? Ezokende te. Bon, tozobunda, Cynthia. Je t'avais dit, ça, c'est un pays où, même si tu es une femme, ba mibali batie Europe bakala. Biso ekipaka te. Omoni biso nde toza na poto. Omoni na poto ezala na kobima na bimi na basac mibale, mwa mobali aotikanga na mema te. Mbala moko. E alakisanga ta voiture eyo aye aide yo akitisi. Nga na mesana, donc naza bongo, nayebi ke so na towuti nini natikaka, nayebi ke so toke, par exemple nde naza ke Belgique, naza na Serge Maleya. Serge Maleya, mes condoléances à toi. Naza na ye, nayebi ke so tosisi osomba biloko, ye moto akomema yango automatiquement, nayebi ke na kobundana te parce que eza ye moto fo amema yango. Mais sikoyo awa, c'est pas le cas. On souffre parce que omona mpena mwa mobali otyelo mpena likolo trébuché, maza mwa mobali. Bazaka nde batya na temba wana. Bon, merci. Ya babongo. Okomi mwana mobali oyo asala ebongo aza mwana mobali. Et puis so otali mwana mobali yango aza mpe na vie ya pasi te, aza mpe na vie ya bien. Mais olingi bato oyo peut-être oyo omimoni oza likolo makasi, mais olingi bato oyo baoluka badébrouiller vie na bango mpo baévolue, yo olingi otyanga kale. Karma, oyebi karma. Ezonga. Ata lelo te, lobi. Ata lelo te, lobi te. C'est ça le problème, c'est ça le problème. Yo kasi bato mosusu bakokoma bakokoma basœur en Christ poigne. Makambo wana. Oh, makambo ya nini ya miziki ezokende te, miziki ya basi bakale. Ya kosaka moto apréféré nakende pa Nzambe abino akendanga kaka. Mais ezalaka tindika tiaka mpe. Bon, ezali, mais ya koleka ya biso te. Kuna mpe ezala, nayebi ke kota bachrétien, bachrétien mpe baza na hypocrisie osakana te. Kuna mabe eleki makasi. Mais motu omona mpe aza na talent, akoki otravaille na ye mpo koyemba banzembo na biso toyemba, elingi oloba te ke okobanga loi ya Nzambe te, okoki korespecte Nzambe na yo te. Tu peux prier, faire ton travail, mais omona bato bazotika, omoni motu vraiment akomi mpena na nini te, abwaki ko abwaki na éponge na mabele. Pourquoi? Omona bapasi, bakale, omata boye, okita. Eloko esalaka bato mosusu, omona oyo biso tolobaka na anglais "I give up" mpona makambo eleka na musique na biso. Mais on essaye quand même de, c'est pas ça qui va faire qu'on arrête. On continue à se battre. Moi, en tout cas, moi, de mon côté, j'ai continué à faire ce que je sais. Nazomeka mpe koévoluer moke moke par rapport à moke oyo nga nazozwa, naoyeba que nazo évoluer. Et puis je suis en train de travailler avec des gens qui veulent l'évolution de ma musique. Déjà, moi, je suis contente. Donc je continue. Nga deja na motu mo natikala nabwaka éponge te. Vraiment. Nakenda nango ntina suka. Bafille ekoma mwa pasi, tokomi na mwa pasi. Omona fille atangi mpena makasi ntina suka, parce que toyoki déjà na suka, Claudia. Et surtout na Congo na biso, ekomaka: ah, nasala nanga mwa make-up kaka na spécialité, natiki nanga nasala mwa boye. On dirait scolarité mpe awa eza na mwa problème. Vie, bamentalité na biso yango ekoma okoma na mwa faible, okoloba faiblesse, okoloba mpe nini? Eza mabe. Tu sais, je regardais Ini Edo, bafille mo boye oyo basala bafilme ya banigérienne. Oyebi ke baIni Edo wana, bango nyonso, so otali banini na bango, babiso bango presque nyonso asilisaki boyo, eza ingénieur na tel, aza basilisa silisa. Au fait, bato oyo bazocomprendre te, ya kobala na plus ya komonana libanda na ya kobala, ekomi kaka likambo ya mibali. Poto omonana na miso ya bato kaka boye, bamonako kaka ke ongengo, olata bien, c'est tout. Alors que l'école, c'est très important. Et puis yango mpe esalaka bana na yo éducation. So yo moko otangi makasi, epesa mpe bana no génération ezoya na nsima, ezala bo tolandaka, ezozwa relève ke mama biso atangaki, biso tosalaki boye, etika biso mpe. Moi, je suis dans la musique, mais si je te dis que nga natanga, et puis là je suis en train de faire mon master, malgré naza a naza so otali ngai, obengi nga balundi, bamercredi, bavendredi, nazala na ordinateur na nga, je suis en plein cours, en train de faire mes devoirs, en train, parce que nalingi quand même nasilisa, nakoma ntina master na nga. C'est très important. C'est ça que yango héritage mpo otikela baoyo baoya na nsima. Non, c'est très important, l'école est très... J'étais partie à Kisangani, je crois, il y a quelques années. Mère ya kuna mpe ayebisa yango eloko na bino nga: "Je suis très fière de toi." Kutu baserena nazalaki otanga nao na collège. Ayebisi nga: "Je suis très fière de toi, parce que mosala ozosala ememako, ozotambola bamboka, tu es en train de travailler, mais otiki mpe ka classe te." C'est très important. Ce que biso bato mpe toleka boye, topesa message na jeunesse oyo ezoya. Kotanga eza important. Ata esungi yo na eloko mo, ata olobi ke osali, otangi mpo bafia na baactrice ebele, eloko batanga na classe yango baosalela te. Mais eloko otangi na classe, peut-être na vie na yo normal, na mosala ozosala, mpo nga nasala business na classe, nasala business. Business wana, il y a beaucoup de choses que tu apprends na business management, na vie na yo normal, na gérance ya carrière na yo, ekoki mpe ezoya mpe ezoaider yo makasi. Donc pour te dire que ata osalela yango na carrière, osali mosala moko par rapport ya classe otangi te, mais classe eaider biso na makambo ebele. Par rapport à classe ya makambo ebele yo okoka, tu pourras pas faire, parce que omitelo bien nga problème natangi te, est ce que nga na osala yango te? Tu vois, l'éducation est très important pour un pays. C'est très important. En tout cas, biso bato toza quand même na facilité, toza na chance ya koleka na TV mpo tofo topesa bana, kopesa bango force ya koke il faut étudier. C'est très important, c'est vraiment très important. Tolelela éducation de base nanu un, et puis éducation ya école, c'est très important. En tout cas, c'est très important. Bah, Kiss Love, que Dieu te bénisse. Que Dieu te bénisse aussi, Cynthia. Les actualités, c'est comment? Les actualités, je suis là, je suis en train de finir avec Love à la Wesh et la chanson de Roi Manitou. Roi Manitou, je t'ai fait de gros bisous et à Cap Doudou, je te fais de gros bisous. Trésor Bolongo, à Steven Bonongo, gros bisous à toi. On se voit, je crois, dans pas longtemps. Donc, au fait, je suis en train de finir la chanson que je dédie à Roi Manitou et Love à la Wesh avec LM Soldat. Donc, pour très bientôt, bato bazoko mélanger. J'ai beaucoup de messages, en tout cas, beaucoup, beaucoup, beaucoup. Si je ne réponds pas tout de suite, pardonnez-moi, c'est parce que j'ai beaucoup de choses à faire en même temps. J'aimerais quand même sortir avant tout à la temps, été, le copain quand biso tozali na confinement total. Makasi. Yeah. Donc balembisi mwa moke to eza? Balembisi mwa moke. Déjà, il y a quelques jours, bafongoli bagym, bapub efongwami. Donc omoi bafongola moke moke mpo 30 000 personnes da bazwi bavaccin. Donc so bato so omoni de plus en plus bato bazwa vaccin, de plus en plus ezofongwama. Donc so makambo nyonso ezonga nango bien d'ici baété awa. Donc moi, je suis en train de travailler, je continue avec Rock City Label, en train de travailler. En tout cas, ma chanson sera. Eza déjà de mon côté, j'ai déjà fini. Moi, j'ai déjà chanté. Ce que eza côté technique, so basilisi. En tout cas, été oyo esila te, nakobimisa banzembo na nga. Veut dire koto elanga. Elanga na août, ba août. Elanga. Elanga. Kuna ete. Te, biso ekuna moi ya biso na moi ba août wana nde na obimisa. Baveni na biso, apesaka ata 5 kombo aveni ya Londres. Baveni na biso. Nga mpe napeso 5 ya biso koto. Hertford Road, Myland, aveni na nga mosusu. Baveni eza, toza baveni ebele. Ezela baveni nini oyo eyebana makasi? North Street, South Street. Napesi oyo déjà 5, yeah. Ah. West End. On dirait moko kaka. Te, wana makombo ebele. South Street eza avenue. Yeah, West Green oyo kote bacongolais baza ebele, basala bani West Green Road. West Green Road, road elingi oloba avenue, yango wana. Yeah, South Street, West Green Road, Princess Road, Hertford Road, yango wana bakombo. Awa avenue Ma Campagne. Te, lisusu. Boulevard du 30 juin. Wana obombaka ndika koto pozo na bakisa. Bakisa. Na bakisa. Bakomba eza batata. Pardon, naokenda 5 te, naboyi barando. Pozo, pozo na we. On dirait kota Victoire te ejo te, nabakisa me lelo te ya Londres nangaseka. En tout cas, les salutations à qui? En tout cas, j'ai fait de gros bisous à Yasmine Moukawani. Mouka, je te fais de gros bisous. Judith Lokwa, je te fais de gros bisous. Nancy Loussamba, la maman de Kéliane Karala, je te fais de gros bisous. Je salue Serge Malé à Bio. Maestro, je te fais de gros bisous. À mon frère Gino Caporegi, Monsieur le Noir. Azali. Instagram. Il est là. Azali. Ok. Tongo kutu Gino, Cynthia tonga koka, tonga. Ya makasi. Eh, pardon Zonga. Je fais de gros bisous à maman, maman Jeannette, je te fais de gros bisous. Maman Angèle, dans les États-Unis, je te fais de gros bisous. Ma pré-pré, Yann la précieuse, je te fais des gros, gros, gros bisous. Et à tout le monde qui aime Claudia Bakissa, suivez-moi sur Instagram, Claudia Bakissa. Suivez-moi sur Facebook, Claudia Bakissa, et sur Snapchat, Claudia Bakissa. Je réponds, non, réponds d'accord. Parce que j'ai des messages, je réponds difficilement. Non, non, je réponds parce qu'il y a beaucoup de messages. J'ai fait un effort. Elle a fait presque 2 heures du temps, 3 heures ici. Non, non, répondre. Son téléphone, à Kati, voilà, Voilà, donc, on répond quand je peux, je réponds. En tout cas, on est ensemble, JLK Masola, et à toute ma famille ici. Je vous fais de gros bisous et merci de toujours rester à mes côtés. Merci, merci à tous qui croient à Claudia Bakissa. Je vous fais de gros bisous. Continuez à croire, continuez à mettre un coup de pouce à Kuba. Welcome to Congo. Je fais de gros bisous Lolingo, patron Watto. Je vous fais de gros, gros bisous. Et qui encore? Il y a beaucoup de monde de Londres qui sont ici. Il y a Ndombasi Arafat qui est ici aussi. Il y a Trésor Kandol qui est ici. Vous êtes nombreux. Il y a Lusamba Léandrine qui est ici aussi. Gelor Lusamba, bon anniversaire à toi. À Gladys Lusamba en France. Toi, tu es en France. Et à tout le monde qui aime Claudia Bakissa, en tout cas, je ne peux pas citer le nom de tout le monde, mais je vous love, je vous embrasse. Au prince britannique, un gros, gros, gros bisou à toi. Je vais te laisser chanter un petit morceau. Mpona osala baoyo balandi biso kitoko na article oyo moko nga na otema na nga. Et merci na baoyo nyonso balandi biso. En tout cas, Claudia Bakisi, osalaka basoirée, osalaka baconcert mingi private. Bato mosusu mpe baza babalani, mosusu mpe bazali bakozwa occasion lokola yo oza awa, okosala bango mpe bachanson d'amour et tout. Kokotisa bango na basoirée, bato mosusu bakoma balinga na bango balive kolia ye wana we ozoyemba kaka, bamarie baobina, esalaka mpe bien. Ouais, en tout cas, je suis là. Contacter yo. Ouais, contacter Cynthia. Ouais. Ouais, Star chez vous, Claudia Bakisa, l'anniversaire na yo. Ouais, je peux, bien sûr, bien sûr, on peut le faire. Et ça là, bien, oui. Nga kuna linga live. Ezala wana. Tokitisa baventre banini. Esala bien. Non, ça, non, ça coaching. Tu vois, tendeli. Depuis ya pasi. Mercredi te, ya pasi te, toko obandi sika no banano malembe. Nayeli oyo baceinture yoko nanu ozwi, totie bandi na baceinture. Baceinture eza, je t'avais envoyé les photos, je sais pas si tu as vu. Baceinture eza donc lundi, mercredi et vendredi. Lundi, mercredi, vendredi. Mercredi toza kuna. Okitisa balo baloteli na oza yango. Surtout John nde mutu nakimisa mbangu. Merci Claudia, en tout cas. C'était vraiment avec un réel plaisir de te recevoir. Merci. Ça fait à toi, très longtemps. Cynthia, tu salues Mama, Gino, si, Batu nyonso, bon, mm en tout cas. Et on va t'appeler. Que Wambo Tene ou pas président Kadi na Dubaï. Vraiment, président Kadi na Dubaï. Makambo eza. Champagne pe koya boye te. Si. Roi Manitou nde na Roi Manitou. Ezali. Ba champagne boye te koya mystique, epesa ba partenaire à World. Si. OK, champagne oyo. Oya te poani. Eya makasi o. Akoyosali kaka kapache yo olekaka pamba te. Te, yo il faut vraiment soki ntango osala nini, ofongola mwa ndeti toa vide boye, ta tolobi mingi, omela mwa champagne, sala kaka. Na olandelo mare. Bye. En tout cas, gros bisous. Eyo bakisa, c'est yo, j'aime le bisou. Nalela yo, chérie, bisou. J'aimerais qu'un jour nos lèvres se rencontrent à l'église. Nalela yo, chérie, bisou. J'aimerais qu'un jour nos lèvres se rencontrent à l'église. C'est yo, bakisa. C'est yo, j'aime le bisou. Nalela yo, love you, need you. Oh, na love yo, chérie, bisou. J'aimerais qu'un jour nos lèvres se rencontrent à l'église. Nalela yo, chérie, bisou. J'aimerais qu'un jour nos lèvres se rencontrent à l'église. Merci. Capage TV. Capage TV.